je vais donner à mon amoto. Où ça la crise, n'en peut plus attendre ici, ma maison. Dire encore à baver, donc on la bébé. Pardon. Voilà, grâce Yumba TV. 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 Chaîne na biso ya mwana. Chaîne na yo, chaîne nanga, chaîne na ye, chaîne na bango kuna, chaîne na biso tout. Chaîne yo qui pété. Mukolo nani da ana droit otala ngo. Obliga presque abonner là, hein. S'abonner. Ndobika s'abonner. Ndobika s'abonner. Mbote mingi la vidéo surtout balandi ya émission tout sauf rien kuma makana meta immortel vraiment babi toujours kawa babi grâce Yumba nde makambo grâce Yumba TV nde makambo vraiment tozaka kana cadre émission na tout sauf rien pour on parle de tout sauf rien vraiment toza awa na espace na avenue Victoire na couloir plutôt toi na couloir awa to kokutana na moko ya ba artère comédien na biso na kombo ya la lunde to betani ma solo vraiment babi mingi il faut bo s'abonner na chaîne oyo grâce Yumba TV et na makambo nango na ba innovation nango et na makambo nyonso ya sika chaîne na sika makambo nyonso ya sika vraiment la lou vraiment na moni na msika ya la lou yo na zoya au pousa na pembeni awa la lou bonjour. Ouais bonjour meta moi c'est kitoko meta ndena lobara babi meta na biso ye yo meta mbote belé na bana tout ya poto bolanda biso partout na monde entier mbote belé na mama Brigitte Katanda la stratège mama Tinati na pesi sou mbote na Jiveshin Toya les pères de Jimo et puis maman Maria Santa bango tout ba s'abonner déjà awa na chaîne na biso grâce Yumba TV grâce Yumba babi chaîne oyo yango ne makambo do sola ka nongo zo sola mikolo ko sa mon frère. Vraiment la loup nous sommes besoin de qui voyait au CP là la loup to robetara na un jour histoire na ya ba recherche na pour le moment let il to bandi déjà au milieu la loup to yeba to banana ni na ba bière to na ba flamingo to banana bière po bière nde yango no bandaka liboso docteur de la bière ba bi on a identité na docteur de la bière la loup banda soko betela biso masola ba bière. Ouais ngana muta ba bière yo ebi jangonde kendaka babi professeur yo muta lakisa batunde ba melaka masanga nda pesa ba cours wa masanga o batu tout lelo etikala identité batu leo na bar balango asute po ngam na lakisa ngo ka lalu om da na gene akota en Afrique centrale ka ngai ka lalu mde na ba gene akoti na ba boîte nyonso ya minene ya ville ya mboko yo soko luka gene orozwango na ba gene miel na ba gene sinda na ba gene sucre na ba gene ya ebele donc la longo yeyo ka la lungo lisusu ayena masola babar muta clôturer babar nyos tout ya monde entier ça dit babar to sala succès na monde entier ngana yebi yango na tanga yango batu tout bayebi to banda na babar bandela biso na babar to banda na bar po babar pe yango na mtu yaki ko accompagner masanga donc identité no eza bière na babar donc babar yebi nde to kenda na ngo peska commune to betango peska commune to betango ba se to banda mabele mambe na yo changu na changu banda soko tangela biso tanga ya changu nyonso to bandi na njil ya njil bar nini oyo eza penda na loyal zami kolo na makambo na njil to na boulevard Kimbuta to mela na Dodan so to longwe na Dodan to na diagonal so to lembi to pa Glody Michour na tribunal na Saint-Thérèse to laliwa Kimbantieke na Kimbantieke to mela na les étoiles pembe na Sembaga na Bibwa to mela chez Sébastien Kinkole na Kinkole to mela na Ngwasa bar so to lembi to chez Claudia pembe na Mai Massina sans fil. Na Massina to mela na Petro Congo na des périodes c'est pas José Bayindama. C'est to longo to na ba quartier 1 wana to mela sko chez Mère Mfumu, pembe na food market na quartier. Na Debonom to na sayo basende. Debonom Salongo. Debonom Salongo sayo basende mtakangi, c'est to lembi to na NTV. Na wa villa wana, to mela na biso pe wana. Matete. Na matete to na couleur à Willens. Pembe na signature donc couleur to pe la moto ba jour au tu wana. Lemba. Na lemba to na température 40 na terminus. C'est to lembi to na cheche na super. C'est to lembi to na Dodan. Pour nyonso na 1000 francs mikolo Dodan on servi ba nyonso na 1000 francs. Oh nyonso na 1000 francs. Nyonso na 1000 francs do masanga tout oyebi ya mboka oyo. Na Dodan les a 1000 francs. Donc ba na poto mdako sa ne binoté. Limité. Na limité to na 360 na 7e mairie. C'est to na ba ninga ba ngabwa
toi chez Yoyo na point chaud. Ngaba. Na Ngaba toi chez Yango Manakianza. Yolo. Na Yolo toi na SP plus 36 na Capella. So to lembi toi na Dallas mwana kinto fandwa. Tu es sikoyo na Matonge. Na Matonge a toi na SMS na 20 du stade. So to lembi toi na mwana kin. So pe to lembi to mo pena ke non. Kuitsango siko bandi ko sala pena no buka makolo. To kimika siko mbango ana les papillons libre to la liwa. Kave. Na kasavu to na minata na shaba. So to lembi to na mugila gila na sosa. So to lembi to lala. To na André Kambana na force to la liwa. Kaluka. Na Kaluka to me la chemise ambassadeur. So to lembi to na les petits à quartier. Selembao. Na Selembao to me la Ligue des Champions. So to lembi wa to chez Jojo na Wenze to la liwa. Bandal. Na Bandal to na chez les boss na Molar. So to lembi to na métro bar na Inga. So to lembi to na le terminal Chibangu de la liwa. Comme ça bon ça va tous on a beau mimi ville na ville kuna da sela sko ba VIP to na ba les clubs to na bangwa suma to na ba fiesta place wa olala ba commune za bele yom do le na lingwa to na mm na mushini yangwe so to lembi to na Daniela to la liwana zona kin na commune ki to me la kin malebo Barumbu na Barumbu to me na Mosolo bar so to lembi to na Star bar na bon marché de la liwana. Vraiment. Maman, attends, ok, dans la province, yom de Rolemba. Vraiment. Babar il est belé. Côté banini, côté basala, nini, eloroni oyo. Nini biso de balière dans la pilipili wana. Evida. Ouais, Evida. Au Mercelemba ou Bumbu. Ah, na Bumbu. Bumbu doit me lâcher bombo secret. C'est to lembi to na gratos na del to la liwa. Kimwenza. Na Kimwenza ba ba monga fula. OK, na monga fula so to commune les triangles. To me la chez la man. So to lembi to na mayalos to la liwa. Cité verte. Na cité verte yon dans le beat. Triangle la man. Dans nyos to wana eza koto wana. Baba ro ekanga yang wana. Ipen. Na Ipen to me la na métro bar. Barré. Na Barré to me la Champs-Élysées. Vraiment, Nanzo Kangama. Non, Kokalisu Souté Babi, Danani Lalou, docteur de la bière, docteur Yababar, vraiment. Namo le roi Babar, te stopper, on a ce qu'on va flamingo, il faut bien. Mais attends-moi, débarque, il y a province, c'est pelé, ça veut bien. Bon, ok, na ba province, ok. Donc qu'est-ce qu'on a bas Congo? Na ba Congo, na Kasangu, on a les rénover un. C'est toi na Kisantu, tu mets la Mboué la lodge. C'est toi lembi, tu na Grand Liboulou. C'est toi na Mbanzangungu, tu mets la chaîne Dombas. C'est toi na Matadi, tu mets la chez Tonton. C'est toi na Boma, tu na Kiyoki. C'est toi na Mwanda, tu na Peta quartier. C'est toi na Kabinda, tu es chez Sima ou Loa ou Mukonza Kuka. C'est toi na Luanda, tu na Kiboko le club. C'est toi lembi, tu na Junior, tu la Luan. Na Djubek na Frid ici. Na Frid ici, tu mets la Parc des Princes na Pretoria. C'est toi lembi, tu na Yoville, et pas d'idée chombo petit geste la Luan. Na Paris. Na Paris, tu mets la Liboulou Manzengele. Na Suisse. Na Suisse, on met le staff tout l'engilois. Et pas fait la biso docteur Donald, président d'homme dans l'île. C'est le mois qui te recotoie. Les États-Unis. Les États-Unis, on met la ville à Cincinnati, na plus de 240 ans chez Caleb Lola. Abou. Pia. Pabi Abou, Pia, docteur de la bière, Lalou. Vraiment, tu es qui côté docteur de la bière. Vraiment, pour nous informer kaka balantina biso vraiment babi a tous dans Lalou, docteur de la blême, docteur de la bière plutôt. Babi jeune comédien Moroboy. Babi jeune Moroboy aya na ba innovation na abonné ko ça sopende nini. Yé penda aya na ba innovation à côté vraiment temps. Ya ko ba recherche plutôt. Ndé yango ko découvrir aya penda ko découvrir ba surtout à Zolo Bango. Na nini? Banangiringir boy, na voir c'est la bayo ka bar na bango. Babi banangiringir nyos na pesi nombo te, ce qu'on se bolandanga banangiringir. Nangiringir dom la chez BBC na vendi ngabwa. Wani kangi fort na chaba. OK, la Lusco, merci pour na on a nyos stocké ce qu'on a deuxième étape. Oze ba flamingo. Ba flamingo non préféré to banana o ya kala ozong sa ba papa o ba otala biso po babi wana nde penzande makam. Na okato malobate. Na sala qui la différence entre Flamingo na Flat Hotel. Bata ba flat na ese bango bien boko mara flat appartement. Boti que la biso bako ma Flamingo Hotel. Parce que ngana yo eli kamba wanga na te to abana baluka so na Flamingo. Flat ité. Pour série na biso flat ezala kité. Sikoyo différence eza nini entre flat na Flamingo. Na flat do mona ba TV ba plasma, ba climatiseur, ba douche. Mais tandis que biso na Flamingo tu as besoin de poste biloko wana te. Na Flamingo tu as la poste ba mousse pesera. Wa mike wana. Et ba dra na biso ezalamo ba tâche wana ko ya wana. Et ba mbeto wana no la quick. O comprendre?
donc on a posé ba kitsa mabaya wana donc to boyi na biso boya tela biso split na 4 po yana ba mère muswa ko supporter malilité auta na cyber na ndaku na ba en plus malila split là yo banda oyaye a piqué crise donc y'a un monde de linga donc. Ok, merci. Tous en pause. Yépé, azon se moi souffle des alaka quand on a mon iswabi Wabex ma funga vraiment wandi l'homme de Weston. Pourquoi pas toi, Janine Apende qui vrai chérie passeport rouge la peso bambo de mingi sozali Anik Lufanga Anik LF na kata Paris na peso bambo de mingi sozana ebike ozo na ngana minso boza et belé vraiment toza awa na de la loup docteur de la bière, docteur de flamingo, dans la minute docteur il y a bawenze lisusu. A comme isu na bali na bawenze innover lisusu bawenze. Pourquoi pas toi aussi, il faut na personne bambote, na personne bambote te ce aussi comme kasi vraiment à celle que j'appelle autant 82, tanti dina dynastique na kati ya Suisse. Na personne bambote mingi skozali, la loup na monde déjà ce que moi ça va. Ozali. Et qui déjà et ça c'est bien. Compliqué na kangelo na boroboye. Donc flamingo du otuna. Et puis cordon na biso Christian tonga ki opana. Christian dozayebi. Oh la lou, Black Day. OK, merci mingi vraiment. To continuer siko. La lou to esko na ba flamingo. Ba flamingo. Nga ba na ba commune bandaka pika na ba. Ba commune ka flamingo to kenda no kande ba bareke nango. Donc ba commune to pesi ka flamingo, commune to pesi flamingo. Merci mingi à Montréal. Caleb Congo, vraiment merci mingi pour na babi Lili, merci mingi pour na endurance ya tant oignon sur au téléma boyo poser au téléma yonga benga ko le robot de la presse congolais ezande Caleb Congo la luto esikoyo to bandi sikoyo nani na ba bière nani na ba flamingo to bandi na ba flamingo to bandi na maluku to aki na flamingo mo esala succès kala banda benga mulele azaki à l'époque on azaki première bourgmestre ya maluku yem da salara flamingo liboso otomona na ville ya Kinshasa ya 60 chambres flamingo ya 60 chambres maluku mda salara ngwa zakate raye chez Mulele et kangara à l'époque wa ah bon Kinkole na Kinkole to akina benda mukila suka na flamingo benda mukila peme na mai kuna ku bana tina te mai za na kati ba so asisi ba dinika na mai mbamba suko na bon nsele omoni ntsele maluku Kinkole na ntsele Kinkole za na ntsele donc omoni kuna to akina benda mukila donc carrément derrière ce que photo poussa na bakoto ba masina ba tutu zabani OK ça va to sikoyo ba côté ya ba masina na masina to akana kingasa na suka to akina bafano suka na hotel bafano flamingo akina presse faire bois to akipe na kin kiese on comprend wana ki ba flamingo simba kingasa na l'époque wa Sainte-Thérèse Nanjili to akana flamingo to na benga masevo ti le ezali to akipe na bokambo to akina suka na flamingo bibende na wenza set on comprend to akapena na flamingo moko et ça a succès à l'époque wana hôtel Kionzo on comprend Kionzo suka na flamingo donc kuna kosoye banda o jije na bango to continue mbamo Kimbanseke na Kimbanseke to aki na nini na ta ekimi Petit Lac à l'époque na Lusansu mona ina pilé ouais avenue Lusansu nge yaka ozo man to aka na Petit Lac et puis to aka pe na coup de foudre suka na flamingo na diangenda bana Kimbanseke baebi sans fil na masina to aka na flamingo mo to benga le vaisseau to aka na le vaisseau to aka na suka na flamingo mo la pelouse na Petro Congo suka na flamingo ti le ezali to aka na ba flamingo le vaisseau et puis suka na flamingo l'époque wana batebele ba okandele kuzo bandi lelo OK kuzo zaka déjà 125 et même na betani to aka na kuzo mo wana wana masina ça va merci mingi to sono moi pose mke na profiter mingi na pesa vraiment Hervé Mananga le boss na kati États-Unis babi apesa talate full boss babi motomoko bien ici koza vraiment yango wana na pesa bambote mingi tozongeli lisusu de bonhomme na matete déjà na matete to aki na nuit blanche flamingo yoka papa lutumba bayembara na ba Carlito Lassa nuit blanche à l'époque wana flamingo boma mutakati wana ya wana to lemba to kana flamingo mo ilons to na benga ngo ilons to kana flamingo mo lompoko et pas vers lompoko parce que vieux wana zaki ndeni ya ndosenga mbone na porte de yeso akota una tina tatu no carte citoyen so yebindeni ya ndosenga mbona mais na bi bongo histoire de Jésus ozalaka to yoka ngo rapena masolo parce que ba vie ba ebisa bizongo na pesi ya likombo tebele zongo man wana flamingo wana lompoko
yaki na bakitsa mabaya à l'époque wana oyo esimbaka lemba. Vraiment merci mingi nga pe na zo vraiment poser nga na boka ba flamingo te na otanga ngote pona ba kombo na ngote ya kala wana nga na otanga kaka ba partenaire na ngai et ça moi bien ils ont ça moi soufflette on a peine tenir déjà ya bagarre nga ja on a linga foto kenda ngo kaka vraiment on a bosenti na opesa mbote na Janon Vumba babi JM Janon Vumba na Genève na kati ya Suisse na peso ba mbote mingi na bike o le la penza makase siko zali la lu penza zong selbino eza ba nostalgie moboy babi faut d'abord retrouver on pas la lou soit au continuer na kisense to na flamingo mo dona benga pandomai suka na flamingo mo buto ando ya wana pandomai to na flamingo mo mafifi suka ba flamingo simba kisense à l'époque wana mo buto ando ya wana Rifla o mais Rifla eza ma tête na kisense kas lemba imbu nabi omoni ba flamingo biso beta lisolo eloko ezalaki na impact oyo yebanaka donc neti na lemba donc neti lemba ilonce na mpoko po à l'époque wana ba flamingo ezalaki pena trop na baccès te. Ok yolo na yolo toaka na flamingo mo mako suka na flamingo mako ozo comprendre flamingo wana eyalaki soki boye nele loko miyo ba guichet réception kuna eka na réception te kuna eka mbala moko toki na flamingo mo itimbiri obi c'est beau sali c'est beau sisi boyo pesa mbon toka na itimbiri suka na flamingo pe na maître taureau ba flamingo simba yolo limité bagi mo abo avida bando sala trop kingabwa na kingabwa toka na flamingo mo kai sala na bwangongo yaki ya kacher bando benga kai sala ba champagne ba yebi ngo wana flamingo mo bakoleli o comprendre donc toka na flamingo to na matonge toki na flamingo mo bwa kalongo na ponga bi bana matonge ba sepeli na bi na yo toki na yo mo moni public les seki donc grâce à vous au moins ne va pas sepeli bana matonge ba sepeli donc on est vraiment ba solo ba recherche vraiment la lou ça va vraiment papi cave na Kasavu toki na like Kivu na venu Chikapa na Ethiopie toki na flamingo bolingo na Lukandu toujours na Shaba wana flamingo simba à l'époque wana Kasavu zone Kini na commune na Kini toaki na nini toaki na Lokumwa Zaire à l'époque Lokumwa Zaire toaki na Mavado suka na flamingo na commune na Kini Mavado Barumbu toaka na Uta Hotel suka na flamingo Uta Hotel toaka na Hotel Milano wana ki ba flamingo simba Barumbu à l'époque. Ok lingwa le totanga ki non lingwa la sero ba no benga Saint-Jean. À l'époque, il y avait le Tumba. Tu as vu flamingo, il y a oncle Kumar. Oh, il y a flamingo, le Tumba, il y a Outindoule, il y a Pewana. Tu as flamingo, Waikiki. Souka na flamingo, il y a Waikiki, il y a au moins, il y a des soda, des armes, des barres. Parce que le père, il y a ceux qui fandi, a pessimé, il y a des sali. Parce que il y a des soda. Ama zoba bima soda obete masasi azongi lisu akesa la sauce. O comprendre donc flamingo ya bon à l'époque. Bandalungwa na bandali to aka na flamingo salama. Suka na flamingo salama. To aka na flamingo Kanta House. Place business e koma na baka yao. Wana ki flamingo simba à l'époque. Bakoto basala nini na bossa na bakoto mingi est-ce que basala ba evida wana Bumbu to aka na flamingo Isabella. Selembao Zela na silisa Isabella na rappelé pe batu nino Bombo Sigré pa flamingo ti le Lopez Ali on comprend na Selembao to na X score suka na flamingo simba Selembao à l'époque vraiment moi dormo ke na rochité mbudi déjà koto wana mbudi mbinza no to aki na Dubai mais la Brikin suka na flamingo Dubai c'est ce que tu na Kitambo to na Dekindar tu as na flamingo mo ABC koto wana tu as bien na Carrefour bana Kitambo tu ba bien allez toke sikoyo ipen tu as na Tungaliema tu as na Kodia flamingo Kodia wana simba ngaliema à l'époque koto cité verte la cité verte au moni cité verte monga fula tendance la chez Kodia tendance la anti sorcier suka na flamingo anti sorcier bana monga fula ba yebi makambo na oloba ba kota ngo à l'époque wana
Ok, merci mingi. Na moi le roi to chuter na oya ba wenze, to chuter na oya ba wenze pour mikolo yo. Ba wenze ndeza na temps mikolo asali sou ba découvert na ye, a découvrir siko ba marché. Ba marché to ba na ba marché a wapi car est-ce que to uti to nde. Na likambute ngai oza bibliothèque. Bon, toutefois, tout on a moi le roi to ba na matonge pour to na kati mabele na bango vraiment to ba na matonge sika to zali, mabele oyo yambi biso lelo, ana matonge, wenze ali bosu za ki wapi. Ouais, masala Jansi Luonda. Na pesi ombote. Ba abi na matonge, to ana wenza mateba. O ba dabenga wenza ponga bi. O comprendre, wenza mateba. Wana ki basuka na ba wenze. So to longwe, to ana wenza Jakarta. Spécialité na ba whisky. Ba una whisky na Jakarta. Suka na ba wenze sima. Kasavubu. Na Kasavubu to ana marsha kanda. Wenza kanda. So to lembi kuna, to ana wenza masimanimba. O kuna bateka ka bakanzina fambuma. Na bana makazi wakenda osomba kuna. So to lembi ko ne, to asko na grand marché Gambela. Ah bon? Bandal. Na bandal, to ana wenza sinkin. Suka na wenza munene na bandal, wenza sinkin. So to lembi to na wenza baluba. So to lembi to na wenza molar. Wana ba wenza simba ko. Selembao. Na selembao to na wenza selembao. Po selembao à l'époque yi pauvre. Bana dépend na bumbu. Ya moni wenza na munene babenga ka wenza selembao. Ok, ça va. Tosuka wana namolo tosuka beto kitano tosonga chango tosonga chango na mabele vraiment na chango to banda na njil to na marché nini njili neza bongo ezali chef lié ya chango na bawenzi po commune le ka njili na bawenze ezali te wenza liboso basala na njili tondo benga wenza de à l'époque bana njili ya kala ba yema mbona olo ba place kimbute salami wenza de za aka wana to akina wenza munene tondo benga wenza shekamine o lelo benga wenza mangobo wenza mangobo to akina wenza munene wenza central ya 7 o benga wenza 7 to akina wenza Chisekedi na quartier 5 ah bon donc wenza tal et puis to akina wenza li solo o wenza li solo moi solo kimba classe ba wenza mo quartier bateka ba soso na ba kwanga ba tarti mona bokiboke fina to benga to ke fina wana wenza wana entre 3 na 4 bana njili ba yebi kingasa na suka to akina marché mo to ndo benga ngo to ndo be nini to ndo benga wenza ba rebelle webi wenza ba rebelle point ya Pascal wenza na bateka wenza ba rebelle vous comprenez tu appelles wenza Pascal suka na wenze ba kinkole na wenza indu na kinkole to na wenza mbisi wenza mbisi wana marché munene spécialité na mbisi yolo na yolo to na wenza kapela na kimwenza tu appelles wenza ya to na wenza kimwenza to na wenza kapela so to pusa na ba sekuna to na wenza mukie na ezo wana ba wenza simba ibiso kingabwa na kingabwa to kina wenza mbisi webi wenza mbisi na izam comprends to apena wenza kulumba woko man wana ba wenza simbaka à l'époque barumbu na barumbu to na wenza ya to na wenza libulu wenza mabulu omoni William Boots pembe na Kasai wana et puis to apena wenza ba benga wenza tipo beba wenza pembe na mosquée wana ba wenza simbaka barumbu à l'époque wana. Vraiment toujours chuter après na ba wenze vraiment toujours chuter la lou vraiment toujours ngi sikoyo na identité malgré ba wenze malgré tout la lou oza acteur comédien oza vraiment acteur la lou babi théâtre lelo et baby la lou sikoyo conseil ni ko pesa na bato bazoba ke théâtre et baby c'est bien c'est vrai plutôt que théâtre et baby to théâtre et baby te eza na ka ndenge ezala so tala Caleb tala caméra na biso vraiment oza liboso ya Caleb répondre penda ba téléspectateurs no ba olando na minute bon ndeti ngana oyeba te baby sirnini na ebité bon ngakutu na mona ndeti théâtre ndesko ebongi po lelo ba masebele ba paye ba kala basomba na bango te lelo ba masebele ba comme ba groupe oko mo ore kala to mona ngote donc apona nga théâtre baby na ngote théâtre to baxika ndeso ba bilo mzo asika on comprend po ba masebele pe ba bimi po so pe to beto sala ka yikala nde ba te bele pe ba bimi te ne ba biso ba la lupe to bimi te on comprend donc pona nga théâtre baby te théâtre ça bien to tika ko c'est la théâtre makambu muna mtana éducation na de ba so utana na ndako na bango donc voilà quoi. Ok, merci Bingi, merci beaucoup Lalou. Tous en matanga ya papa na tsul tumba ote kokufa yo kote ko annoncer ngo. Ah, Yassin. Mon vieux. Moi na moko
Ah, Yassé. Au Chopani. Yo le chaud. Au Chopani. Au Chopani. Au Chopani. Au Chopani. Bon, on peut être dans le tournage. Attendez, Laetitia a plein boulot. Donc, normalement, déjà, qu'on a tourné d'autres, on a continué dans le tournage. Donc, match est bien. Tout ça, matin, papa, on a absolument tout bauté côté Kabiso. Vraiment. Moi, n'a pas que Oyembaka. Moi, à Capella, il y a un moment papa Lutumba et ça a fait bien. On a raisonné ce que veut Lutumba la nine. Pour n'a pas joué Moussou. Tout le matin, à mon académie de beaux-arts, tout zong, on a l'art, il y a Omé la bière. Pour il y a un matin, on a et comment. Tout pousse en amouké pour toi, Daniela. N'a pas la pan. Velutumba agina car na beli oh poète Velutumba benga na komona mukonza baba donc ça nga bien moko ndi na poussa na bi ah boti matanga bi amina yeba ye boti matanga c'est on ninga papa soif na zera be soif papa abenda mon le romo apesanga na langwa donc bonga pas Lutumba ne langwisanga et là lisanga na bar donc là na yoka papa Lutumba ku fa na lelay fort poète akei donc il y a bien ça pour papa Tikel Bisso, a Tikel Bisso ya motuya ba conseil, a Tikel Bisso na balabala a Tikel Bisso pena et l'ora motuya donc nzamba za moli moni na kimia abattre la papa et puis papa sa kola qui sentiment pour na biso 81 eza ebele donc na balé que pour so relève d'être ko felo mide mo pa mo konzi yem da su relève donc fait ay bara okumba jango kitoko et puis c'est la programme bon mon na biso beto roya wana biso ba comédie pe toroya malgré ba mise ba na matanga na biso te mais biso toroya pour Velutumba et puis masamba ba kufaki masamba muyombe gauche ba kufaki na mes condoléances na kupa muyombe gauche donc voilà quoi na habité ce qui na okemba mona ba dédicace on a habité ça moi a capé nzemba papa nzemba Velutumba na linga nzemba eza tellement trop na linga skoyo nzembo ya mabele pe soso elelie soso ekolelango ya ho soso ekolela bandoki basambwe si moya ngonga sanza ekobeta ofela la misère divisée baboti na yo balingi ngate bangonde banzambe ya se vanda na mobali baponela tongo ya lelo yo tongo ya makambo ima ndoto na lotaki e memingana okoman testament bande ko boyo kanako tembela sango ya boule bo donc voilà. On a qui comédien vraiment pour comprendre la Lou vraiment moi mot de la fin na yo en plus aussi appelle moi dédicace pas ya boss na biso la patronne grâce Yuma et ça fait bien. Ouais merci beaucoup mot de la fin ça merci na binonde bo penser na la Lou aller capé awa et okutanga en plein tournage et merci na grâce Yuma TV babi na sala qui na déjà annonce pas Christian Dose. Grâce à Yumba TV, babi, bo s'abonner massivement awa. Bando swabilo nanga awa, donc désormais na zabena awa. Na grâce à Yumba TV, grâce à Yumba bo kabela abiso pa atteindre un micro dans na poche. Et ça la abiso bien. Na après ça monte directement na maman Brigitte Katanda la stratège na pesi Yombote. Moi ça va da papa lycée Katanda. J'imagine toi le père de Jimon na pesi Yombote belé. Na pesi Yombote belé na ya José Baïla. Agence JB Service babi kalateo zadana ba gisa sawa na pesi mbote na Endrid Nzola Betancourt maman la Carmel Sungu lèvre électrique na pesi mbote na maman Maria Santa maman Nzamba Pambolo na rata Londres na pesi numéro contact na batu tout bona pour komela na WhatsApp plus 243 89 688 2000 89 688 2000 wana so bobengi bozwanga mo Instagram obeti label maleba Facebook obeti kape label maleba ozwanga mbala moko na pesa mbota suka na Master nanga Yannick Makiadi multimillionnaire Njiloa na bosante Laure Ngunda VIP international na kata ba Paris na pesi bandeko tout Jean-Paul Mayaka babi mobali ya Virginie la Quinoise na kata Paris ane on a de dionga na ba couple ndetu yope meta mwasi ya kinga na pe de yope ka ba couple nyos po komelanga pona ba ane oyo na mwa oyo na de dionga na bino ba couple so yebi ko aka couple bala tindelanga kombo ya mwasi na mbali na yo. Na WhatsApp numéro na pesi ngana no dédié na binongo gratos. OK, merci beaucoup, merci Lalou, na vu que tu écoutes dans la prochaine numéro. Vraiment merci mingi na binonyo surtout balandignon sur émission tout sauf rien. Kumba makalanga imoko vraiment na lingi bino mingi na bi ke bino pe bo linginga mingi bo mais ça na bino na ngai pe ba bi mikolo na côté kuna naza te mettre na bino yo awa aza vraiment restez toujours branchés sur Grâce Yuma TV.
Bye. Yumba, changer la donnée à mon amoto. Où ça la Christ, on peut plus attendre, c'est ma